Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mokako swa, kende kende kende, donc yo oleki. Edino image elo na osenga yo chicote bango. Edino image banza sango ya Congo. Papa Tukelo Mboto tokuti yo na studio awa babi préparation ya bana Wenge maison mère hein? Eh, imekala kopesa na mwa message parce que toyebi ke makambo yango ezoya danger babi plein na plein koto yaka na makambo bapesa makambo na ye biso deux fois te toza en pleine zamba ntango babi zamba c'est maison mère donc sikoyo toza en pleine studio Emelia Ferre na Mabiala bakota banzembe na bango babi Ndombe atindaki ya ye Sele atindi ya ye JDT atindi ya ye fallait azala lelo mais aza te bazosala baclip ya album na ye donc eloko ezali toza bomoko toza na problème na bato te Ferre azwi idée asangisa bamasa na ye soki vie na ye Wera aotya deux chansons c'est bon Kakola aza na chanson nani quoi Alimbonda aza na chanson bato tu oyo oyebi na Wenge baza na chanson sikoyo tozoprépare nzembo ya Michel Bass c'est Wenge donc eza polémique te bamona ngo mabe te Ferre abimisi idée na stratégie mpo azomona maison mère azosala eloko mpona maison mère ozo comprendre soki vie na ye ntsoni akotya 2 3 4 akotya soki Kakola akotya moko akotya ya problème te. Oyebi ke komona Pakatukelo Mboto lelo aloba seki makambo eza mpenza makasi te mais soki omoni biso tobimi toye boye eza mpena makambo ya Wenge kua ngai naza Wenge bato mosusu bacomprendra te ngai naza Wenge na mawenge nyonso ya vie ntina kokufa na lokota yango ele ya JB ele ya Héritier ele ya o nani o Lacoste o nani o nyonso aza Wenge. Ate talaki nango yo te mais faut kota. Nakokota yango mpo ngai naza Wenge donc nde komona ngai natelemaka na Wenge ngai naza ti okese moko boye te naza mpe na Wenge 100. 100% Wenge. Donc toza mpe na pleine zamba yaka na makambo bapesa makambo toza mpe na pleine zamba tozolinga tobima ozo comprendre. Oui. Donc nayebi ke yo misala kosala bi baproduction pendant confinement nde tovivre ezoleka nde nini mpenza mpo na yo? Non mais sikoyo nga na producteur donc nde tozali awa tozozela kaka makambo esila. Après c'est bon quoi mais toza na baévénement eza ebele mo toexplique yango boye eza te mpona makambo esili te soki kaka makambo esili bokomona bino mo bosepela bokomona mpena ke non makambo ezongi quoi. Donc silence mosusu esalaka bien makambo mpene mosusu esalango mpe kaka bien tozwa mpe mwa mayele na makambo mosusu donc on est là toza na problème na motu te papa. Ah, c'est bon, merci. Merci. Alors, maître Dipiron, on a ce rôle, surtout mon maître Dipiron, c'est que tout le monde fait le go là. Voilà. Alors, maître, message à Nini. Tranquille, bon, nous tous on est ensemble, Wenge, c'est tout. Ensemble. Ah, tout ça, Nini, maître, ça là, nous quoi? Studio. On va préparer dynastie. Bon, mais il y a surtout, mais hommes, mais surtout Wenge, quoi. À la base, donc, surtout. En tout cas, voilà, qui ne sont pas longues, aussi que bon, on a fait le go là. Merci. Kitoko toujours. Merci. Tozela yango eza bato tu bakosepela bakosepela vraiment donc kala ti kaya moko okota ozwa mwa leçon te omona ndenge okolesa ezopanza ya Mabialo ya Jaki bango tu bazopanza panza toyoka mais eza mpena bien. Merci, merci Yokani. Tozela yango toujours merci na bino te. Merci. Tranquille. Coagulation ya bolingo ya bakibwebwe na makila eza koempêche réception elekata na mokila. Marcel Chulolo déjà. Ye moko basekula bayi mosala kaka. Nazosala dégustation sous-marin coagulation ya bolingo ya bakibwebwe na makila eza koempêche réception elekata na makila. Marcel Chulula déjà minuit 30 na bolingo mais toza na Marcel Chulula déjà minuit 30 na bolingo mais toza na 6 heures Papi la poitrine Francis nazosala dégustation sous-marin coagulation ya bolingo ya bakibwebwe na makila eza ko koempêche réception elekata na makila. Marcel Chulumba, déjà minuit 30 na bolongo, me toza na 6 heures. Papi Tchelikelo Mulaja na poitrine ya Francis Emino, nazosala dégustation sous-marin. Coagulation eza koempêche réception elekata na makila. Marcel Chulumba, déjà minuit 30. Marcel Chulumba, déjà minuit 30 na bolongo, me toza na 6 heures. Papi Tchelikelo Mulaja Abialos. Nazosala dégustation sous-marin. Coagulation ya bolingo bakidibwebona makila eza koempêche réception elekata na makila. Marcel Chulumba, déjà minuit 30. Alo noko, alo, lelo tolandi yo na studio. Makambo esalama kala, tomoni so bino na studio lelo. Alors yebisa biso ntina nini boa na studio. Nayebi ntina nini na studio. Donc toza na projet oyo ya Dynastie. Dynastie ezalaki projet ya ndeko na biso le Padre Ferre, bandeko na ye nyonso tu ya Wenge Musica Maison Mère, bachanteur oyo bayembaka ye, balingaki basala eloko na bango. Yango nalingi, comme déjà Mabiala azoyembaka kati, omoni Michel Bass. Donc tolingi napima biso na couloir po tosola mpena très bien. Ah, merci. Donc ça va, tobima biso na couloir po totika bamisie mpena batravailler calmement. Voilà. Ouais, c'est bon. Somo nga nakei. Donc, mais numéro loka oyo wana obele. Tiango na zolo. Yaya, nasisa nasisa na nani na Edino image Edino azomona baba. Namoni obien te. Respect yaya, kitoko. Ouais, ata kitoko yaya, nasi yo moko omoni ambiance yali aya na mpe projet mosusu, mais toza artiste. Nazali nazoyaya. Eza na mpe projet mosusu, mais biso toza plus mingi kuna. Bato bacomprendre kaka makambo oyo esalama kala, makambo oyo bakosalama, basérie ya Wenge Musique ya BCBG 4x4, ya BCBG, ya Maison Mère. Mais tala kaka ndeko na biso abi, ntango ezopesa, ntango ndeko azosala eloko ke makambo ezokende, fo kopesa ye poids. Ntango masalaki na projet, toyambaki yango. Ntango toyambi projet yango, tozali awa na saison moko. Omoni Mabiano, omoni ba Michel Bass, bambetenge baza wana, mais eza mpe na bandeko mosusu bakoya neti baseleyo, ba JDT. Donc eza mpena Adiani atinda deja biloko na ye, Babi atinda deja biloko na ye. Donc tozosala mpena oyo la dynastie, dynastie avec Ferre, le Padre, Emile Alias, bandeko wana nyonso. Donc vraiment monde eza koninga mposo na bika Paris, Paris te. Donc bapele partout boya bosoutenir eloko. Baprojet ya boye nde tolingi toinnove. Ezalaka kaka te mwa baguerre, ezalaka so ndeni te. Tozala bato oyo biso baya baaider mpena biso te, mais biso sikoyo toaider baleki. Projet yango oyo ya kosangana po topesa force ya culture congolaise, musique na biso mpema. So eza kaka ya bapolémique, ya barando, ya bacompte à rendre, mawa trop. Masolo nde yango. Donc la dynastie vie Chukelo Mbote, ye moto aza na management ya projet oyo. Donc mingi ya kolobela te, tozali plaisir. Merci Nokolias. Wakilaso ya bolingo ya Patrik ekomena makila na ngai. Wakilaso ya bolingo ya Patrik ekomena makila na ngai. Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te. Oza suka, libulu ezanga suka, mokako swa kende kende kende. Donc yo oleki. Edino image, eloko na kosenga yo, shikote bango. Edino image, panza sango ya Congo.